Jaël a lobi abimakana chef. Bolanda interview babilobela na ewana na kati ya bilobela bi ya bimakana n'importe qui té na ba orchestre abimakane na ba chef. Sika chef wana lelo ozana ozosa la partie ya ba F victime. Chef ya F victime wana nani? Fali Poupa soit atelier. Donc yo bimakana ba chef. Soki obimakana chef. Donc obimakana Fali soit obimakana nani? Olingaki o détaillé. Masolo oyo ndenge makambo eza kotambola tozane bandeli ya désordre. Soki batu basali attention te kombo ya Fali ekokota na désordre na ndenge ya kosakana te. Yango naza kosenga na bino. Bino ba obolingaka koloba boyebi koloba. Soki bolobi bobandi koloba en désordre Fali Poupa mutu aza a danger. Soki obimana Fali Yango falazo koka kopeki sa yo makambute parce que bonjour la famille qui est mas na kati ya masolo bino moko boyebi likambo moko bafie oyo baza ko accompagner Fali Poupa na tourner na ye o tourner déjà esili ya ko Fali Poupa le loza na ba déjà Côte d'Ivoire bana oyo bana basi batikali na poto soit disa ki ba ba yaki ko sala tourner na Fali Poupa juste pour na ko sala promotion na ye na kolobela e après concert to komi koyoka sika bilobela ebele mwana mwasi soki nde oya ba mandefu ebele ona soki Jaël alobike yabi makana ba chef yabi makana ba chef wana lingi koloba makambo ebele et puis côté mususu so boyoki pe soki grâce te mwana alobaki ke bango baza ba senze akiko sangana na bango te classe neza classe mususu. Et puis, tu yoki ba eko oyo batu bozo ko yoka kana ba réseaux sociaux ki grâce à bimana boy bimana boy bimana boy Jaël wana yar bila makana ba chef ango baza combien na F victime na pe côté a Fali parce que mutu nyoso za pemene a Fali bazana azana tendance a kozala chef. Alors nangina lobela makambo oyo parce que ezo sala soni kumona mutu lokola Fali Poupa na grandeur na ye biloko ya boye eko ma étaler publiquement juste parce que mutu na mutu azana tendance a kolakisa ki yende bi koloba koleka muninga. Subo moni grâce te mo pe aza kuya na ndenge na ya français ki yende ye donc ye pe aza kolakisa supremacy na ye aver batu misusu wana ki ye aza danzi. Selo ba waro sika ezana mutu na mutu azana posa abenda ba waro kote na ye. Mwasi moko azolo bangana aza danzi na bimana boye. Kotope na za danje na bimana bo. Se bo tali sika makambu. Se kom si bango tu basangisa ba boss. Bango tu basangisa sangisa ba batuana. Se bo tali mwasi ya mandefu yo. Weta mwasi ki Jaël so ya mandefu wana. Se kom si ba chef wa bimakana bango. Ya zoye bateke. Grasi temo yo pe. Abimakana ba meme chef wana. Bango doke basangisa. Bango tu basangisa. Sika ezo bimaneti. Selonga, wana sika selonga. Ezo bimaneti, papa na bango, doke vye na bango Fali Poupa, yepe azon dire na ba sekre, na tangu su ye mtu abana makambo, wana sika buwake li ango ba peti, peti pe ba le, doke komi zolole, komi desordre. Yango bozo mwona, ezana, soki boyoki makambo wa mwasi ya mandefu wana soki Jaël, faso azako lobela makambo na ye, se komi si azana ba proteksyon moko, sbolanda, se komi si azana proteksyon moko boy. Soki boyoki pe grâce wana pe era azako loba makambo na ye, ye pe azana si, aza siri na ye, azana proteksyon moko boy, ezako asire ye. Donc bango tu se bomoni bie bazana ba proteksyon, meme proteksyon me bango, se ko balia lia bango nyoso kuna. Donc batu oyo baza pembeni ya F victime bango tu baza sinya mulaso la seule fille oyo abimi moi normal eza demain office demain wana donc demain a se débarqué na groupe ya basi nyoso oyo bakendeki soki asalaki makambo mais asalaki yango tamu na ndenge moko ya propre mais ba misusu oyo en tout cas désordre na désordre ena zoyo ka mtu lokola soki grâce timo alobi ya zad azo akosangana na bango te mo contraire ya sangani na bango me mutu asangani na bango te nde ezobi maneti de soki de mer wana ye azana makambo wana te donc bo baza kufinga na baza kuswa na tuta bokomona eza le même personne
qui s'appelle Maniké. Donc, trois groupes à Batouana, c'est les Batouana, qui ont des ordres dans l'entourage à Fali, ce qui n'est pas vraiment confortable, ce qui n'est pas vraiment. Et là, comme il y a bien, surtout dans le combo, il y a tout le monde à Fali, tout ça, comme on a ça, comme ça, va tourner, va tout baser pour. En tout cas, il faut consommer comme il faut, il faut s'épeler dans l'acte, il faut la peine dans la musique à Congo. Quand il y a un peu de temps, Jaël na grâce, pembeni na ye, et ça la bien été. Et ça la bien été. Surtout, l'image de Jebima qui, avant de faire une image de Jebima qui déjà qui. Batouana ba finga ka basala ka boy basala ka boy makambu sika ba komi ko loba bango moko na niveau ya bilobela ba komi ko bosana ba ko bazo lâcher ba mo soki obimaka na chef chef na yo sika iza nani iza soki atele iza edibadiata iza nani iza kufali parce que côté mususu pe batu bazo loba ke fali a beta déjà grâce Azako, tamu supe abeta pe na yebite doke makamulenge zako tambola. Me eloko ya mutu ya eza nani Fali Ipupa akomi kozwa konsekansi ya desordre o ya akomi incapable ya kujiri. Fali lelo aza na nivou ya Côte d'Ivoire aza na poto te, me boba tika li na poto desordre. Et puis, ce que tu as fait, tu as déjà bien que tu as fait, tu as fait. C'est que, au lieu de faire des musiciens, tu as fait des choses, tu as fait entre bango. C'est comme un combat ezongi entre bango. Ce qui est vraiment désolant, comme on a fait, le col a fallu. Oyo balobaka, ye aza bien organisé, communication ya somo, nga loko na lobaka pa fallu, communication ya bien. Eza demain la sala ka bien nanyo yo ba, ba mombaya bazana ba na structure ba loba kapena makamu na bango ba bazo denigrer ba musicien nyoso mais bozo sentir ki bazo finga te des autres zo kota te bozi pe demain wana a sala kango na ba misusu wana mais ba oyo ba meseni ko finga na ebite objectif na bango yo kenena na poto eyebana kite eloko ba sala ki comme promotion comme marketing comme communication ezala kite eloko malongo ezala kite Kobanda bakendeki na poto ti lelo batikala jamais kosala likambo ya grave. Pona nga eza na cause mususu oyo ememaki bango na poto eza pena cause ya muziki te. Parce que kokota ko mutazo kende kolobela muziki un jour avant et puis ti concert ebeti asali pe sorti médiatique ete alobele yango te mais so baleki na réseaux sociaux eza kaka to moni poto eloka malonga pena bakende kosala eza te. Sika, mutu lokola, nana ketchup. Nana lobaka toujours, moi, ba lobaka derrière un grand homme, il y a une grande femme. Sika nana ketchup, sika bimaka, moi, si moko ya léger, ya léger ya mouye. Donc, koza la capable, ya ko pesa nanu, parce que soki mobali na yo, ozo pese valer na miso ya batu, batu bako banga. Sika fali azala kana, protection te moi si ata mon côté a ko protéger fali azati yango na lobaka fali erere munone munene asala ko tika na nikimenga parce que so nikimenga zala ko na ta mususu beauté na ye charisme na ye façon ya ko sale la makambu elingaki e créer na entourage ya fali discipline moko boy yango bozomona mutu lokola Ere mutu lokola ba jere baza kolobaka, abimaka na ba chef. Alingi koloba nini? Abimaka na chef. E pui chef na ye oto zo yeba, eza fali par exemple. Oto nenge toyoki, toyebi, chef na ye fali. O jiste alingi koloba nini? Mesaje nini kode o ezana likambuana. Doke fali, azana kapasitia kwa yako sangisa nzoto na mutu lokola, de insoki nanyo yo. Moi si mandefu oyo ya banani soki Jaël atabino moko na basi oyo toyebe li fali na bango basi oyo toyebe balanda ka bakipaka fasi fali ba wela ka pena ba kana kutu fa, na foto na fali ke ne kosangisa nzoto na mulokola Jaël el je la zolo ba abimaka na chef na ba chef wango nde nani fali okoya komiyo kisa soni na makambo ebele batoyo bazo eza ebandeli ya desordre na ta oyo ebandeli desordre okoma katikati na ebite soki ba secret kombie tokozwa
ba secret ko bima. Era za koloba ke muto atindie eza ko fina yebite dog na yebi bon wan eza sije na koyana ngo kana mingi te. Mais muto lokola nana ketchup il faut tomi tout na soka za la ka vraiment moi si ya, ya fali to fane moko boy kaka parce que comportement na ye na ba jael chouana e comme ndenge moko. Comportement na ye na ba grasson eza ndenge moko différence na bango entre bango ezate bango yo soba kende na ba podium bango yo soba saka na ba TikTok ba, différence ezate différence ezate sika fali donc na fali na grandeur na ye donc na fali grandeur a fali to pesa ka ye a sangi saka nzoto na mtu lokola soki na nyo soki jael soki kasi eza fali te chef na ye nani. Soki eza falite, chef na, se chef wa jaele wana eza nani. Paske ya lobi asangisaka ne nzoto na ba chef, wa kendeke atutaka nzoto na ba chef, na batu ya pampamba te. E lobi makambo ebele, soki tamu sufali azo banga kugange la bango, paske ayebi makambo wa salaka. Soki pe agangi bo kebite, baba tulokola ba jenjo, baba kubilisa makambo ebele, to yebite kom sika ba bilobela poe de d'exclamation, ba poe de interrogation. Nga na ngeka na sala mwa video mu kia kubisa parolo wa lubiki. Nga ye abimaka na ba chef. Hey Jael, oyo omemi, okoti si makambu na desordre. Obeti vraiment bordir ya solo. O tuti pena bordir. Ozo bimana chef. Na suke lia warangina kota musika te paske oyo za sije moko tre sensible.